Ntango bomona mwa silence boye, parce que moni mabende na minu, bamenasanga. Moni nakota pale, navanda, nayekolamuka mwa moke, naotravaille na batourne, naosala, nayo tobeta na Kikwiti, nabeti na Matadi, Boma, naye nake Lwanda, nazongi, nake Braza, nabeti, nazongi awa. Sikoyo nauti Kisangani, donc nabeti na Kisangani, donc naza toujours awa, nazongi, naza en pleine préparation ya tournage ya biloko ya sika ebima. Nkombo nango eza Calcul mental. Bato basalaki wana, ozalaki agressé, bato baagressaki wana, oyebi bango? Bon, batekai bango deya, mais na pardonnaki bango. Moyen so nakendaki boye, tosali recherche, tozwi bango. Na ngai nasala lisumu ya grave mpo na ngai nasala engetaki, namona esu te na vie na ngai, naboma ye. Mais toa bana Nzambe, na pardonne ye, naza mvi, nakufi te. Awa le lundi et mardi nazala na Braza, nake mpo balongola nga basinga oyo mabende batie nga, baprotection. Donc naza toujours, navandaki mpo na concentration ya mino, et puis la concentration mosala, badéplacement mpe lisusu. Mais sikoyo ça va, bamona biloko na bango nde bazwaka. Nga nasala théâtre, nga théâtre kaka, yango nde ya mosala na nga. Naka mpo nalongola bato ta bapoto, bagrèce, donc yango mosala na nga kaka. Bagrèce? Oui, nga na ata osalamaka mosusu te, nalanda boye, nazala boye, non na. C'est ça qui a dit ça. Donc na contrôler boulot na nga toujours, donc wana ça me concerne pas. Monako mpe moko osala ya musique, ya mo osala ya théâtre, comment tu combines ça? Ouais, parce que moi-même, c'est mon choix. Babi faut ozala polyvalente, donc na polyvalent, nakosala nyonso, naosangisa epiaka kitoko. Donc nasangisaka tout, nakomélange, nakobeta be, naa mpe peintre, nakomeka mpe peinture, naa mpe célestin. Oyebi célestin, moto abeta basetela batole, célestin. Donc nakobeta mpe evanda, naa mpe tôlier, naa mpe mécanicien, testin parti azali champartier, moto atonga palin, oyo atongi ndako, atie mabaya. So moto abetaka se te na mabaya, c'est testin. Donc wana babulo na nga tu, nazali nakombi na nyonso. Bonjour tout le monde, bonjour monde entier, bonjour très chers internautes, nayebi que vous êtes belés partout où vous êtes vraiment. Et bah, bonne fête de Pâques, hein, malgré c'est les gars, on souhaiter, mais quand même, na profité, na souhaité bino vraiment. Là, je fais mes gros bisous à celle qu'on appelle Pichu Mangaya, bah, moi ça pembe, quand je dis pembe, c'est pembe. Et à Dela Nation Tonton Banda qui est mon boss, et à merci à toi Marcus Ngongeli de m'avoir accompagné et à ma petite sœur adorée Naomi Sampi, place aux un gros bisou vraiment. Lelo vraiment nasepelaki nalukela bino Pomba parce que ça fait tellement longtemps que Pomba aleka Cleboa, Pomba azalaki série Tavita azalaki, mais Tavita ya lisusu te. Mais biso mpe topréféré tozwa Pomba. Pomba azokala lisusu te, c'est dire à quoi toyebi te. Mais lelo toye koluka ye, tokuti tellement Pomba azalaka toujours occupé, nde tobai toprofite, hein, parce que faut comprendre qu'aza peine scène, mais tosenge quand même. Bonjour Pomba. Ouais, bonjour vrai chéri, grand journaliste, ouais. Pomba, boni? Nazala mposa opesa nanu monde entier oyo balingako mingi, oyo bamona okala, oyo bazokamwa, parce que bamisusu baza surpris ya bamona osikoyo. Nazala mposa opesa bango bambote place bazali. Ouais, napesi tout le monde na mbote. Nayebi ke Sandra Bosiomo, bambote ebele, Gaël Zantonga, pourquoi pas Don Samouraï na États-Unis. Napesi mbote na masa na ngai, mon ami d'enfance, hein? Mon ami d'enfance Eridi Black, mokonzi ya image na kati ya Canada, bana Montréal tout, mokonzi ya image bwana, babesoin ya mariage na bino, ye wana aza wana. Babi na kobosana ye jamais, JKB la Banque Populaire, il n'y a pas à dire. Donc, Nazali, on travaille toujours, on travaille, donc il n'y a pas à dire. Tant que moi, moi, silence, parce que moi, ma bende na minu, ba menasanga, moni, na kota parler na vanda. Naye kolamuka mwa moke, naotravaille na batourne, naosala, nayo tobeta na Kikwiti, nabeti na Matadi, Boma, naye nake Lwanda, nazongi, nake Braza, nabeti, nazongi awa. Sikoyo nauti Kisangani, donc nabeti na Kisangani, donc naza toujours awa, nazongi, naza en pleine préparation ya tournage ya biloko ya sika ebima. Nkombo nango eza Calcul mental. Baosuivre yango na batele kala mingi te. D'accord, merci beaucoup. Là, je fais mes gros bisous à celui qu'on appelle Henri Modogo depuis Montréal et à Laura Bombito depuis Londres. Pomba, yolo bakabo, ko changer le belté. Ouais, Masalanga l'a dit, Masalanga l'a dit, l'a dit, l'a dit. Donc, Junior l'a dit, de Viristir, hein, donc, l'a dit, hein, Junior l'a dit. Ayebi aolandanga toujours, donc elobi nanga yango na na temps mosusu ya koloba te, mpo na na temps préparation babi baotuna ngulu. Sikoyo mpo nini osala eloko obe ozopesa yango kombo Calcul? Calcul mpo na nini Calcul? Ouais, ntango eleka na tele, mutu ntango otala oza na calcul, ayebi basali be pourquoi, mpo eya suka wapi, eza ndeni. Donc calcul nyonso ya calcul mental, donc ya pas na dire. Y a pas à dire, hein. Mais beta non lisolo, Pomba, namona kosala bagag trop. Est-ce que sozwa mpenza temps ndenge ezalaka mpenza butu asali pa théâtre, premier épisode, deuxième, ntina fin, parce que osala toujours bagag? Yango moni tosala nasi balusa na image kuna, pardon, balusa mona bato tu baza ba Steve Konde, le grand réalisateur, baboyika ye wana, boyika ye wana, bana poto boyika ye wana, bomoni ye. Donc c'est bon quoi, c'est bon, bomoni Steve Konde, le grand caméraman, pourquoi pas, hein? Donc ye réalisateur ya makasi, surtout travaille na bango. Donc bango awuti Nigeria, donc awuti Steve Konde, viens, viens. Production Ali Don Bagula, Herman Silunga. Herman Silunga. Donc bana bavandi trop na Nigeria, ovanda trop na États-Unis, obokaka Steve Konde HD yeyo, ah, nsima longwana. Eza na Kine, Nigeria. La Tite TV, la Tite TV Communication, Ali Don Bagula. Ya préféré d'abord akaso site na basoni na ba. OK, Pomba. Donc wana omoni bagrand baréalité basimbi film, donc osakana te. Donc bomona histoire, bomona histoire, bocomprendre. Chef nanga directeur, s'il vous plaît, Blaise Mabanza ye wana, oyo bomona. Donc moto asimbi scénario mpo ngai miti naloka étiquette, bautilize nga, moni bato na présente, bautilize nga, moto asimbi scénario. Sali, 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 sali tous les fanatiques, Blaise Mabanza, boyebi kaka nga babengaka nga ndoki ya mise en scène, eh. Donc tosimbi scénario na mise en scène awa epai ya leader Pomba. Donc film oyo eza koya eza danger, eza danger ya kosakana te. Calcul mental titre nango. Donc bosala bacalcul ebele, mais moto azwa te, bino tu ba zéro. Na profite napesa mbote na Nono Mbenza, la fille la lumière de Bruxelles, mbote na Magali Bokongonya, mbote na papa José Isaki Sakul, mbote na Apo Maneno antivirus na kati ya Lyon. Oza kaka yo moko, moto aleki yo aza te, check. Babimasa na nga Junior Ladi de Vitry Succès, Junior Ladi de Vitry Succès, masa na nga, napesi oyo bambote ebele. Junior mingi mpo. Junior Ladi de Vitry Succès, donc napesi oyo bambote, mon ami personnel, y a pas à dire, babi batuna ngulu. C'est bon, Pomba. Mais oyebi que question na posé, OK, no ka bo sali no présentation ya bato nyonso, mais on répond ata na question te. Na bi yo misala kosala ba gag. Des elo mo ya 15 minutes osali, mais tour oyo o préféré o réaliser film. Ozela ngo penza ta po ani idée na pe. Idée uti pa na nga moko na ba fanatique nde babengaka. Donc donné na boye na 8 ans nazota ba une année mpona préparer bord oyo. Totournaka kaka, tozalaka en plein tournage pendant une année, totournaka kaka, tovanda préparation, totourne pendant une année na mpe tosuscité. Donc courant ya semaine prochaine tosisa yango déjà. Bapia biso sous mois, 2 mois mpona montage, malin malin bale décollage mbamo, tobimiseli bango baprendre mbala moko, donc esali bien. Namona ko pe moko sala ya musique, ya mo sala théâtre. Comment tu combines ça? Ouais, parce que moi-même, c'est mon choix. Babi fo ozala polyvalente, donc na polyvalent, nakosala nyonso, naosangisa epiaka kitoko. Donc nasangisaka tout, nakomélange, nakobeta be, naa mpe peintre, nakomeka mpe peinture, naa mpe cetestin. Oyebi cetestin, moto abetaka basetela batole, cetestin. Donc nakobeta mpe evanda, naa mpe tolie, naa mpe mécanicien, testin. Champartier azali champartier, moto atonga palin, oyo atongi ndako, atie mabaya. So moto abetaka se te na mabaya, c'est testin. Donc wana babulo na nga tu, nazali na kombina nyonso. Papa Wembo, oyebi, azali mpe artiste comédien, asala musique, ma oyemba to ape na droit be bakomeli mpe baa droit obenga na ye alongo oleka na TV te, leka na TV na contre musique, mais tia leka na mambo ya film. Ntango abengisa alala ta, abengisa Pepe Kale, Pepe Kale mpe ajoua patron, bato ebele bajoua. Donc moi-même nakosala mpe bongo, donc ya pas à dire quoi. Y a pas à dire, y a pas à dire, ça c'est Pomba, y a pas à dire. Nabosani te, na journée na ngai on a organisé marche de santé le 30 juin, eza uniquement mpona bamama zemi. Donc Comment ça? Tokuta na rond point Super Lemba ti Kinkole, nde place toke sukela, toke baye kuna. Oza mposa oboma bamama bato? Rien, moto acontribue na santé na bango, donc moto akufa ozala te. Obongisi banini, otie bamituka banini ya basanté de façon ke so ekomeli bango problème. Tout ekozala. Bon, c'est bon. Pomba, toza na mposa oyeba impression na yo par rapport à ce qui se passe, ndenge toyebi ke leader Pomba aza motu moko aza reconnu, bato nyonso bayebi Pomba na Poto, parce que nayebi ke émission ekotalema, parce que nayambeli bango moto balingaka mingi. Mais impression na yo par rapport ya ce bazwi bacomédien ebele, baartiste nani, comédien bakei na bango, yo otikali, esalaki yo ndenge? Ah bon, ngai nakufela likambo te, nalandaka mpe makambo te. Ngai na concentré na mosala na nga. Babenga to tanto babengaki te, so nde nini, non, la wana équipe na nga te. Ngai nasala mosala na nga. Donc so babengaki, babike baluka bato baprestaki bien wana, ta so bato banga balukaluka biso. Mais so eza ya makambo moko boye oyo bango bayebi, yebi bacomédien bakei, oyo abengi moninga, oyo abengi moninga. Bon, nga nasalaka théâtre, nga théâtre kaka, yango nde ya mosala na nga. Naka mpo nalongola bato ta bapoto, bagrèce, donc yango mosala na nga kaka. Bagrèce? Oui, nga na ata osala makambo mosusu te, nalanda boye, nazala boye, non na. C'est ça qui a dit ça. Donc na contrôler boulot na nga toujours, donc wana ça me concerne pas. Nga na ta vie na nga, na ta mosala oyo nga asalaka, c'est ça. Wana faut tuna bato bakendaka, bato nde bayi makambo wana nde ezalaka. Bon, nga. Olobi soki babengaki yo, nga okende, soki oke te, c'est parce que babengaki yo te. Bon, nayebi pe te, nayebi pe te, mais Non, parce que eza bato mosusu, so otuni bato mosusu, balobaka non, esali biso bien te. Bon, eza makambo ya chance, mais nga nayambaki motu moko, esinga nga, eswi nga, echoquer nga nde soki na ngai nayeba yango mpe epai na yo. Mais yo olobi koza plus concentré, c'est que déranger na yo te. Te, esalingeli oyo te, ni foi ni nini, donc esalingeli oyo moko te. Bamama mpe nayebi, donc nga na intéressé na mosala na ngai. Elo epesi nga mpasi, bana Poto, papa moko boye ya mpiaka, aza pasteur, bapasteur bamobunga fort. Pasteur wana akenda kotala sœur moko boye na Bumbu, ya vai na ruti mokali, parce que mobali ya sœur wana, so pasteur ake kuna, kabilaki mwa ba 10 $, 20 $, 30, mwa apesi na baloso. So pasteur azonga na ndako, bana bale. Pasteur akomisi yango habitude, mokomisi akokende kuna boye, bato aketala balongwa déjà place bakoma, pasteur ayebi te. Pasteur asi motu azalaki na 1000 francs na poche, yango afutela ye transport. Ata sikoyo azonga ndeni, pasteur akomi oya malembe malembe, azonga makolo, akomi ka na 17e mairie, akutani na sœur moko boye alela libumu mpasi. Pasteur aya, tie loboko na libumu ya sœur wana, ando prier sœur wana, or que sœur wana milimu mabe. Pasteur wana mviaka, azala loka bapasteur misu nde bakendaka bapoto, nde bazala mituka. Ye sikoyo aza mpiaker, avisionna barêve wana, mais te. Mais ayembaka moko, atuni sœur wana, basololi, atie libo na libumu, ando prier sœur wana, milimu mabe na nzoto nyonso mabe bima na nzoto oyo. Sœur abandi kobaluka na se, milimu mabe fâché, nakobima te, toye mpo tomvwamisa ye, toye mpo anginda na vie, dans quelques jours akende bapoto, dans quelques jours aza na mituka, aza na bambongo, bandako étage. Pasteur agangi: "Bima kati na ye, kota kati na ngai, amen." Donc y a pas à dire quoi. Bato nyonso ya poto, leader Pomba en forme déjà. Azongeli, il faut zongela. Nazongeli te. Non, parce que olimwaki na circulation, eh Nzambe, eh! Oh pardon, il faut comprendre. Ngai nalimwaka te. Ah, Pomba. Nalimwaka te. So mo nalimwe, seke nabatami, naosala mo eloko. Donc, moto abatami aleki na Ebongi omoni, il faut sala eloko ya bien, bato basepeli. Nakozala te, naobeta biloko, brr, mutu mpe swaka na kisi te. Place nganga mwa esanga bon nde bo inspiration no eza maboko na nga chaque jour te. Mutu eza ya Nzambe. Donc so nabimisi, esengi napema, nasala mwa entretien nzoto, nakota mwa bopito, nameli mwa bakisi banini, mwa traitement, nazongi nzoto mwa kitoko. Mais bato basalaki wana, ozalaki agressé, bato baagressaki wana, oyebi bango? Bon, batekai bango deya, mais na pardonnaki bango. Moye so nakendaki boye na tosali recherche, tozwi bango. Na ngai nasala lisumu ya grave mpo na ngai nasala ndenge etaki, namoni esu te na vie na ngai, naboma ye. Mais toa bana Nzambe, na pardonne ye, naza mvi, nakufi te. Awa le lundi et mardi nazala na Braza, nake mpo balongola nga basinga oyo mabende batie nga baprotection. Donc naza toujours, navandaki mpo na concentration ya minu et puis na concentration ya mosala, badéplacement mpe lisusu. Mais sikoyo ça va, bamona biloko na bango nde bazwaka. Oyo nyonso alinga benganga, benga na +243 81 793 83 95, +243 81 793 83 95. Merci vraiment na bana poto nyonso, je vous salue, je vous remercie. Bye bye. D'accord, merci beaucoup. Là, c'était le leader Pomba. Pomba, tu sens vraiment que star, tu écouté en pleine scène. Azala ba biloko nazo sala, mais tosenge quand même par rapport à l'actualité. Azala l'actualité te to tourner ba ndomo na te po nini, parce qu'il y a d'autres choses ba ba pourquoi ba ndomo na sous te bo sentir vraiment que apesi explication na ye, azalaki agressé, mais malgré wana il faut azo sala tournage, n'est pas encore fini, mais tu écouté na msala, tosenge quand même andimi. Merci na bato nyonso balingaka Jolisia mingi. Des gros bisous à vous. Merci, merci là. Bye, Marquis Natal par rapport à micro. Sac na ngai zapi natambola na leki na, parce que mikolo naotambola na bato, naotambola na baleki nanga par rapport makofi. Par rapport makofi nanga, moto naloba mingi to osentir ke bato moko bakaneli mpo babeta o, donc osentir, osentir abe apesa ne ka. Ouais, naye mpena napesa mbote artiste soso yeyo, ngai yeyo, mbote na ngai Français mi ya tembo, napesi yo mbote. Bino mpena bozela babi papa na ngai leader Pomba abongiseli bino ebele, toloba mingi te, bino mwa bomona eyenga basente ngai. En tout cas, donc, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Et restez branchés sur cleboa.com. Marcus, par rapport à dimanche, Tobi Tokenon, oh, ni babenga, ni na évité. Je vous aime beaucoup. Des gros bisous.